Bana na ngai. Ngai papa na bino. Na yeko tala bino. Pe na memeli bino sango. Na ebi ete bo umeli mingi na kolela. Maya misu na bino ekomi epai na ngai. Kasi na yeko yebisa bino ete esengeli na bino bo pansa maya misu na bino. Na yango bana na ngai bino misatu lobi na tongo tango batu nana balamu kite boko kene na ngomba ya mbambalanga boko kuta ba sanduku misatu ba sanduku wana oyo bino boko kuta na ngomba wana moto na moto ako kamata oya ye sanduku kasi eloko moko na kokebisa na bino bana na ngai bosimba mibeko na ba sanduku misatu wana oyo bokozwa boko kene na yango tina ndaku na bino esika bokozalaka Nanzela boko pe mate boko kitisa te pe boko mela mai te nde yango wana oyo ngai na pesi bino pona kopangusa mai ya biso na bino soki bokomi na ndako bofongoli ndako bokoti na kati ya ndako bosambeli nde moto na moto akofongola ya ye sanduku na bandi boyoki ngai botika na malamu bopangusa maya misu na bino ye fils olamu kanano Tu es un peu plus de temps.
Musika to wudzi ngomba suka yango to madatina suka olemi te tala to kende ga to kemale malembe omoni nzela o ngomba osto matiango boye to kota ngata pembeni pembeni comme ça to matiango to komi tina suka kuna to komi lekina ngai esika to wudzi ndenga ina moni lekina ndoto oyo ngomba ya suka to zomati ngape na mona ika bongo moni Papa, il y a quoi? La réception place à pas, c'est pas si bon. Attention, mon abisso. C'est vraiment. T'osons raté. T'as la. Le t'osons risqué, boy, vraiment. Bah, les qui n'a pas eu. Bissonios, papa, la qui si bissoké. Bah, qu'est-ce que c'est que le colocuna? Tomata, pour deux ans, bah, qu'est-ce que c'est?
Oui, mais na ba condition vraiment. Yaya, tu m'as kaka. Pourquoi est-ce que tu as dit que tu as bobo que tu as dit que kaka. As dit que tu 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 as dit que tata wana kufi bana batikali bango na bango mutu na mutu mwana mwana za na place na ye mwa za kolota tata na ye azako laksa ke bokene na ngomba wana musika pake si misatu ezali wana ya bino misatu bokene kozo yango poyo ofongole lango kana ndako mena njela kokitisate comme la maïté, copé maté. Oyoke, balam qui baronios. Colo loving and a lot in d'autoboy. Omosu weeping and a lot yam. Yasuka pearl with a lot yam. Token, bakei. Bake punape, pour al wele la lair. Bazu bake soana misat. Motona motona programme nae. Ya mukolota ngoza kuyana zela tiki baleki na ye musika. Ah nini ngo peza na kati. Kilo izo kupeze mingi akitisia. Natala akiti na maya ke kwa mela maya. Tango zongele. Apuki ya ngo, fokoli ya ngo. Bilo kweza ke na kati, e bungi ekei. Ah, regrete. Lake na ye ya mibale ye preza kwea. Amoni lake ya ya na ya kitsi deja. Ah, ya ya otwani no salibo ye ya nte lake zaka adyo kwa pama. Ake kuzwa mabanga a remplace. Pasi a pama tuzo mwona. Babundi. Lake ya boye ya force ye. Ye pe ya kitsi. Fongo liango bilo kwe keye. Bakome kubunda mwona mibale. Sigo yo. Kiti sato yebi sayo makamweza ya albi ngana uleksa nako kiti sate. Melamai, nako melamai te. Leki nea profite hakei. Kuna kenaki. Afongoli ndako. Akosina ndako. Kangiba fenet, kangiba port. Dokunyo siyo kukangama. Simatangu afongoli richesse. Ya mingi. Bayaya na ye, kwa babebisa kina bango, bazonga kina mpasi na bango. Ye na richesse wana, sali ba société, ba kompani ya ndenge na ndenge. Bomengo. Sikawa, bayaya na ye, bakomi koluka bayo kisango, kuna bazonga bato na musala, baba osini leki na bango. Bake koluka musala, ye pe azui bango. Meleke ye baki bango aleli. Na ndege ba kumaki na difficulty ya makasi. Aleli. Lakshike. Likambo oyo tuzo sala. Ye ya ya. Ba fukami ba pesi. Ba keku pesa ba kombo ba koma ba. Ba zwa bango na musala. Leke aleli ya pa usima ya misu. Ya pesi bango. Meko sala baza ko sala. Sima aeko yebisa bango ngande leki na yo. Kona kona bate laki mibeko, na fongo laki, na kase na nako. Ya wana na komi boye. Alo bango yo, sala ki bango pas, batosa kite. Tosa nzambe u azali ko pesa yo. Makambu na kati. Bisoto yebike, kolo yesu ayaki. Sima. Na maloba na ye, alobi mususu wako ya gana kei. Memo kiliba koye bayete.
Yaya. C'est comme une maille. Non, mais la maille. Elle est papa Loba qui boye, ngane na mone la ki na ndoto. Tope mate ya ko kiti sa keso pe mi omeli mai. Kasi. Ya ngo Loba ki. Hein? Yes ko banato ko la muka ki vraiment. Banato ngo vraiment na tu tete lona mono kote vraiment. Hein? Mba bo ko te lembi ya. Kanga mutema. Ibela ba ngombo automatique vraiment. Kanga mutema. Tokene. Pardon vraiment. To bate la sanduku na biso ya bomoi. Tokene tala nini o papa? Abonisse le biso. Yeah, ok. Tu vas comme un gars, tu es malin, malin. Thank you.
Mais la main n'a raté. Le Seigneur la met la main. Elle est Papa Lobaki, topé maté, tomé la maïté. N'engaïna qui dit si ça nous. N'a auto mé la maï. Si qu'on a pégé ça qui pour n'a ni tout fond la thé. N'a zot à la haut, ils en a quatre si à. N'a founaïe, ni ni zan a quatre si à haut, papa pégé. Encore n'est bela kilo, ils en a question. Té. Mutupe azati nazo fungula na yeba nini ezo peze na kati yao. Nzoka papa loba ki to fongo la te to kiti sa te. Ah nzambe na ngai.
Oh, Yanzilat. Oh. Papa, il y a besoin de se toucher de sa tête. Yanzila, je suis sali. Ah, legi na matika. Te, yaya papa lobaki boyete. Legi na mali. Yaka. Papa lobaki boyete. Magamunyo oh. Sali to yoka na ki boyete yaya. Oyebi. Passe à pamba tout le monde à l'école qu'on a causé la question. C'est quoi le baboy? Les qui n'ont rien à la cocosa, passe à pamba. Yaka sur la lobby, yaka mimo, yaka misuna yo, et la. Et si quand tu dis ton outil, n'a pas gomba, ton couéi, les qui n'ont rien, yosa les qui n'ont rien à la cocosa, yako mitel, le roi la papa le bas qui boyait. Il y a un hôtel à Nangate, un hôtel à thé. Il y a un papa qui a un hôtel à thé, un hôtel à thé. Il y a un hôtel à thé, un hôtel à thé. Mais il y a un hôtel à thé, un hôtel à thé. Ce que tu as dit, et si tu as dit que tu as un hôtel à thé, et tu as un hôtel à thé. Il y a un hôtel à thé. Je suis normal. Yaya, do you vraiment coûter mon boy? Dala, là on a commis la fomoli, na coûté ma banga ou na kati. Hein? Sergio, on y est surtout tout le temps on a ma bangeza. Ma banga ou papa lobby, so beaucoup mais là, bokani ba porte, bokani ba fenêtre, bo fomoli, ka ma banga. Nata na commis awa, na monique posa mai leki, na kiti si, na meli mai. T'as na vendi bonga la bité, et si on a tel appel, ni les na kati. Tant na terre na fongoli na kati kama banga. Ah. Oui. Donc je sais ngapenda passi. Yaya. Do mabango openga pesuki na fongoli ya ngone na kokuta na kati. Lekya. Oni kutelele. Vozibudi. Matadi na mukati. Ne una ukutu unanga. Mbatengenda yo zibudi la muna. Lek. Ilenza ku saku unako. Nkatu mbuta. Eh. Nzakunza ngula ya zeka na yekoti kunanzo. Sava, kana tombola uke na nganda uka. Nge soko fongoli ukuti mabanga, bongo ndo nzimela ngai. Ah, fongola, matsa, matsa. Yamuleti. Ova nguni. Na ukosa yote, fongola utala, fongola ka yomo omona mabanga za nakati. Bebe sensi kwale. Ah, regrette. Lake na ye ami balé, ye pesa koya. Amoni lake, ya ya na ya kitsi benya. Ah, ya ya otwani ro sali boye, te lake na fa do papa.
vous avez pas à remplacer. Parce que pas ma tournée. Babouli. Les caboïs, les pétits ici, on est en train de se faire. Par contre, vous ne pouvez pas me faire. Vous ne Moi, je suis là, je suis là, Mais biso, ton lingate ya kende nango. Ce qui est bien ba perdant. Ba yaya zo ba leki nangai. Oyo ki ha? Ça va. Ça va yaya. Oh nous tout bola mo papa sa il biso. Papa geya tiki biso a lobi atali lobate. Lelo tokana kite to moni ndoto biso misato. Essaye lokote. Limisangai, leki nangai limisangai. Si yo chance c'est que. Tikolela. Tala, toko bien ba yaya zo ba soki leki na biso wana azibo mengo. Toko koma ko fuka melaye. Hein? Yaye bongi. Te. O senga nzambe bolimisi po oyo sali, o milingi te o lingi pe biso te. Yango na sengi bolimisi, limisangai so na sali, na bi ya sali mabi. Limisangai. Ele ki nangai limisangai na sali o mabi. Mais au moins, il est là, il est là. Et c'est un peu de ça, il est là. Ce qui est là, c'est que il y a Zoba, il y a Zanga Mayele. Il y a qui est là. Il est là. Il est là. Nina Muna. Mais qui t'y nina? Ah, t'as la José Canondiri, Azana raison. Yeah. Qui dit ça, nous avons pas mal à l'aise, pas à pas mal à l'aise. Côté du point. Yaran, oh, t'es, tu connais. Pourquoi il va te quitter? Eh, le. Je suis un peu plus de temps. Le kilo oyo zo yoka eza mabanga yoka mabanga minene eza na kati yao na ndi mabino te ya die tala pasio to moni okuti miso na nga ndenge ni yako tele na uti ko lela wa ebela pasio bangombo to moni to kweyi do papa cheki ne ka mabanga po moni sa ka biso pasi tina suka do pasi a pamba ndo moni to kitisi na biso to tali mabanga vuma na kati do soki mutu akufi vraiment akete bela akete na libela azonga azute. Je suis là.
Je suis un peu plus de temps. Thank you.
mutamundo papa le kande atindi bino awa est-ce que vous kokosala na batwa et si ka ba bomaka ba ngombe vous kokomba ba ngombe inge ja papa to kosala yamonde to yele kuluka musala ko ce qui est bon pour vous, ça, comme ça, vous avez dit comme on a. N'aïe, il dit la mampouille. Il y a une mampouille. N'aïe, il y a une la mampouille. Il y a une banane, n'aïe. Ngai papa na bino na yeko tala bino yangwana tala yangwana tokomi kobanya chamre eko ki vole kate yo kemo sala Sala suna batu arte. Na pesa bino la biro musala. Na yala mbe. Osala batu arte. Yanzina. Bozo ye bangate. Te. Tozo ye bangate. Kani mkoto fioma. Sasi le tata. Dodo kolo. Teta joko katula mwanzi. Mokonzi, to kota kela site, na biro to kokwa osala te. Sala musu ya maboko to kokoka, me na biro to kokoka te. Pona mayele wana ya biro ezake. Kadule na kotoko. Bomi tu misate. Kaa sa leki na pili. Ha? Ngana sa leki na bino. Die mantemi nende zangai. Mantiami, dia? Essa gaya. Mantiami, não.